To God be the glory. To God be the glory. What it is He has done. To God be the glory. Olingina simbayote. Olingina simbayote. Mais oye pour la prière. Olingina simbayote. Fire of the Holy Ghost. Otu azame tumai. Moto etuma. Ça c'est la maman de Ange. Moto azame. Fire. Otu azame etuma. Bopimbane okobana mututina ma. Kindo kinyoso activité nyoso so celery. Na tumbi ango na baby siango. Yes, na baby siango. Moto ya zambe etumba mubima na yo. Kubana na mututina makolo. Na komisyo malales. Na lobi na komisyo malales. Na makolo, moto etumba yo. Moto etumba yo partout. Partout. Moto etumba yo partout. Au nom de Jésus. Yes, partout. Na lobi partout. Mututina makolo, epe la moto. Nzoto mubima, epe la moto. Yes, nzoto mubima, epe la moto. Natumbi, natumbi, natumbi. Au nom de Jésus, na komisyo malales. Malales, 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 malales. Malales, échappatoire ezate. Na lobi moto etumba mobimba nayo. Moto ya zame na ngetumba mobimba nayo. Au nom de Jésus. Yes! Fire! Fire of the Holy Ghost. Moto etumba mobimba nayo. Mobimba nayo. Yes! Mobimba nayo. Na komisyo malales. Malales, nom de Jésus. Oye bi place na wuti. Oui, na wuti likolo. Na wuti likolo kuna. Yo na 66. Ya kontami. Yo ya kupo ko suksa na papa. Hein? Hein? Boende. Boende. Nani Daniel? Nani Daniel? Daniel azana. Loba. Qui est Daniel? Qui est Daniel? Ok, Daniel est à Konzaka. Ok, féticheur. Ok, à Konzaka. Daniel wana azanani na liboto. Yende à Konzaka. Depuis quand? Depuis quand? Loba, depuis quand? So, osalini na vie na ye. Ye. Yo salini. Na lobi osalini ni na vie na ye. Pal. Ebele. Ya liboso. Il voit sous belango. Pour cela nini. Opela. Ozoa. Ozoa nini. Banani. Ba client. Ok. Ozoa succès. Sokiye a soubeli kisinayo. So psiko ako soubela kisinayo denge nini. Oui. Oui. Yen de mwana étoile. Yo baby signoso. Oh, ngana baby. Ngana baby si. Baby signoso. Ya solo. Baby signoso. Ya solo. Eh, bon ami. Bon ami. Yo ya ma bon ami. Ou ya ni bon ami. So yo, ozo pesa ba client ni, banani ba client na yo. Banani ba client. Loba ba client na yo banani. Ba client na? Oui. Non, non, c'est un business.
business ni yo salaka. Business nana. Oui. Efutaka. Na ilobite ke efutaka te kombo ya business na yo musala na yo wana business na weza ni ngeni. Ngai na za pasteur yo zana. Yo zana ni? Nganga. Oh, yango zo sala liku kumapolo bango ni kambo nini? Ngana lobi pasteur. Nganga. Loba na zanganga. Ozanganga. Ozanganga. Oza wapi? Oza wapi? Na minito yo. Oza wapi? Loba plus oza ni na minito yo. Na lobi loba oza wapi? Loba oza wapi na minito yo. Na lobi oza wapi? Ok. Oza wapi na minito yo. Ndaku na weza wapi? Toka. Na toka. Toka eza wapi? Ulezi. Eza wapi? Na ngo Kishasa, na kemba za di, na zi basua, na komi na Osaka, na kela toka. Na toka kuna? Ok. Siko oza na toka. Ozanganga. Yozo itize etwale nae. Po esala yo succès. Obebi si deja nyoso zoloba. Obebi si nyoso. Naba toba kala kito sakana kipo to sa. O mama, papa. Yo pebi si. O pomi kutu moko na biso. Ngai. Tiko zoloba yi. To sala mingi. Oyebi zambi alobi ache maloba na munoko nangai puna ko arrache puna ko demoli puna ko detrui même puna ko boma yope soki otiki ete na minute oyo na zoloba ozolanda mususu wana na mapele oyoki ngai au nom de Jésus. Gana tika. Mais yo bongo yo. Oh. Zwa bisloko na yo nyoso oloni na nzoto banda ko pikola yango baluka zonga awa na lobe zonga awa na komonezo nyoso olona ki banda ko pikola yango longola nyoso nyoso banda ko longola nyoso asuba kaka sikoyo na lobe sikoyo asuba Asuba tikoyo au nom de Jésus. Asuba au nom de Jésus. Yes. Ebima. Na kombo na Jésus. Ebima. Yaka. Yaka. Na komisio malales. Moto etumba mobimba nayo. Mobimba nayo kobana mututi na makoloti na sekuna na tindi moto ya molimo msantu etumba. Yes. Yoso oloni na tumbia ngo na moto ya molimo msantu. Au nom de Jésus. Banako bimisa ngo. Na kosuba wana bandako bimisa. Bimisa, bimisa. Yonso, yonso. Bimisa, yonso. Yes, au nom de Jésus. Bimisa! Bimisa, yonso. Bimisa, yonso. Ebim. Azo suba. Azo suba. Bimisa, yonso. Azo mona. Nanya, azo mona deliverance. Azo mona deliverance. Po eye kolisa yo kos. Opanga zambe libela. Ah, mukolo, eske aye kosube la yo awa. Est-ce que vous que oh c'est normal? Ça c'est la puissance de Dieu. Il faut bon dire que Zambe azali aza réel. Yes! Bimisa yoso. Mukolo boye abana kusuba awa na misu na yo. Yoso na baby si.
Nyonso na baby si. Nyonso na baby si. Na baby si. Ashabada baya. Nyonso. Nyonso na baby si. Na baby si nyonso. Ishabada baya. Ishabada badaba. Na kuvri masuba oyo nyonso na makila na Yesu. Na baby si semence na yo. Lelo aza libéré. Okoitse masuba na ye lisusu te kofuluka kosala succès. Alliance wana osalina masuba na ye. Tango nyonso asubi likolo ya kisi na yo. Pesa ngai pakolami. Tango nyonso asubi likolo ya kisi na yo. Ozo reisi. Alliance wana ngai na baby si na nzela ya pakolami yo. Et puis cause il dinge na zo pakola masuba yo na ipakolami. Moto ya zame na ngai etumba yo na toka. Au nom de Jésus yango wana. Etumba yo na toka wana ozali. Na kati yo jugement. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Mekapo shadia. Na kati yo jugement ya liwa. Na kati yo jugement ya liwa. Mabele fungwa ma emela yo. Na kombo na Yesu. Mabele fungwa ma emela yo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mabele fungwa ma emela yo. Out! Out! Mabele fungwa ma emela yo. Ma belle fungwa ma emela yo denge meli datam na Abiram. Denge meli datam na Abiram. Ma belle emela yo. Le lo séjour de mort. Na touche yo à la mort. La Bible dit ne laisse pas un sorcier de vivre. Ma belle ekunda yo. Na fungoli munoko ya ma belle emela yo denge meli datam na Abiram. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Merci, elle est délivrée. Elle est libérée. Son étoile est libérée. Na kombo na Yesu Masia. Ayato. Na lengi batesse pele spectateur yoso. Bamona. Laksanga masuba laksaye. Lasika masuba laksaye. Yo telespectateur. Ozo landa image yo. Moni. Laksa mobimba. Laksa angro. Voilà. C'est comme ça telema. Maintenant laksaye. Bota la makambo mama wana asali. Mama oyo. Ah. C'est pas elle. Po boye bake. Ministère de délivrance ezangutuya. Mutu. Ba izaka masuba na ye. Likolo ya kisi. Po mutu azwa succès. Melelo zame na kaka kangoli. Asubi na misu na biso nyosu. Like sabang. Na misu na biso nyosu tomoni. Yango ndeko ifo banga zambe. Fo iba ke zambe azare. Hallelujah. To bete li Yesu baboko makasi. Oza Yahweh. Oza Yahweh. Oza Yahweh. Oza Yahweh. Oya, Oza Yahweh, Alpha, P, Omega. Est-ce que vous avez bien le comme il est? Vous avez bien. Osubi, Osubaki. Vous avez bien Osubaki. Vous avez bien. Mais au moment où vous avez Osamouye, vous avez bien Osubi. Na ina ipsa yoke zambi na nga kango liyo lilo. Ozana etual. Ile mosio Daniel. Alubi akozaka. Daniel. Komuna e Daniel. Akozaka libota. Azanganga. Oyebie. Azo isite etual na yo. Tango yonso. Alingi kisi na ye ebenda ba client azwa succès yo okosuba likolo ya kisi wana tango yo subi azwi ampleur azwi succès yango osuba ki awa physiquement zambe a délivré na wonder masuba wana comme ça moins a utilisé toile na yo lisusu ezati ok aza Nazalaki na Zambi mboka nini Tora Torai eh
mboka nini wana ngamu kuna ades AC ok na lingina isa ok lelo zambi nangai akangolio oza libere libela na kombo na Yesu.